Noko okoti nanu te, ozoba ye nini na centre bika? Mabe eza. Oyo ninga bika ebebi. Et puis bato balambaka te, baa na baquestion, on te respecte. Boni mama na bika azali bongo, noko boni mwana yana tika? Ah, bazali. Ah, nasema tobaka trahison o trahison totale na bando ebelanga moko. Omoni bolole na oza na botu ngambo na milobela yo ozalaka na botutu yo tala osomi ina na tembe ngai bina suki ye yo kosoka mwana moke na mi ozokita nako bichikwi bichikwi ngabika ye yoka mpe bango noko na ye kangama na ye kangama. Omoni sanction na paka bango wana, na ndimi te batinda mwana na biscuit, basombela yango loso, baliaka bango nyonso ko équipe nationale naokoso te. Pofuma nde batinde okende te, noko pesa ye kaka pe eh. Nasema tabika mama ye nasimba boye moko ngai bika o nabebi ye, nakosa pecango ta na komema akanya bichikui ngabi ebebi obi nabimisa biscuit pena motema kaka bombika ya nabika ma ntango azotuni nazojotola ye aleli te, nataka naka nabika nyama oyo kweya yoangaka nazongi yoka bango mbangu mbangu bakanga a nazongi. Ozongi nini? Ngabi te, namoni nakoma na shikito awa, naozonga rapide. Motema nabaka mapa mama koko esila te, bandeko e mapa mama koko yo so ozonga na cross, naozongela bato te. Mapa mama nabebi na kolala. Tala makambo ya mona po oyebake place ozokende ata danger eza, bato bacoli yo wana, motu moko azotala yo, Nzambe aza koyokaka bato te, okotika destination na yo. Tunanga nini? Namona bato bakola na vie ya bien, papa na bango na mama balingi kaka na nzela bango bakendela mpo lipambo eleya. Or na nzela mwana wana baboti mwana, me baboti motema mwana te na makambo Nzambe atie me bayeba eza te. Mwana aleki na nzela fo ake na kote bato soko baka mwana nakendaka, mwana naza assassin, akobela, akufi, moyibi, ndumba voyo. Mwana wana lelo oyo moto azosunga famille na nzela asali te, bacole eza na molulu, akoma motu monene esimba yango. Nazopesa conseil, moni nga nazwa elongi ya mama na biso na ya papa, me makambo tu balobaka na ngai nayokaka te. Babotanga, basala part na bango, oyo avi na ngai etali nga. Koma mwasi ngai nalingi, bango bapekisa mpo aza mabe to malamu, otika ye. Bapesanga mwasi oyo bango balingi, azala na mbongo to mbongo te, aza na kiti ya liboso ye ata metango baka lelo tokota asa tombe mosapi ma peso yoka maître ah akocorriger na maître na tableau oka maître oka biso to oyo eza interro te, eza makambo tokoma. Ngai ndo olinga kaka copie, oyi copie so maître akomi na tableau, akoma tati 12 heures kaka na bika yoka moto mayele les premiers géographie. Ngai nalingi interro te, devant te, kaka copie nakotanga te. Mais public nayaki koyelanga classe yango te, kai etondi te, nazokoma te, naye classe te, bayaka classe ndeni na te soza compagne. Mais nayebi so mwana no kaka yo maître na place ya i obosani point, yoka maître kaka intelo abiso kaka bama na nga tokobeba likolo ya mwana oyo. Tala mwana naza naofungola ba vérité, nazelaka ye ti lelo komone na kanga, nazelaka koma ata député, rien. Omoni atangela pa pamba naboyi nciki te, motu tu aza na valeur na vie yango. Omoni kani nazoloba, Nzambe aza bolingo. Kokóma lelo ezalaka yo na nga te. Omoni konti oza nango, omoni nga na nga toza mibale, nazodéfendre nga na kati ya nzoto moko, me nga na nga tozalaka na conflit, me mwana boye yango mpe eza te. Na développe te, natika oyoka nalobi nga na nga toza mibale na kati ya moko, po eza makambo mosusu nga moko nasalaka, nga moko napesi nga faute, me nga kaka naza na nga. Or omoni nga na nga nasala tu, nalongola nga, nasimbisanga mpo moto mosusu bachange nga, nga nakoma moto mosusu, mpo nga moko nalingaka nga te, mpo nga moko nazosepelisa nga te. Nayebi te so naoloba ndeni, est-ce bokombana nga te? Nga na nga naza kaka na kati ya nga, me nga na nga nalingaka nga te. Yo kutu olobi nsima nga seri moko boye, nafandaka na nga boye, mama otumoli nga e bitambola tambola oyo e mama e tokomaka so 17h30, buteli nye bando kota mopepa mvula ye, nazalaki na 500 francs na ndako, balambi te, nayebaki balambi te, natalaka kota moto so amoniki kota moto sika mbabola eza te, nini nzete ya fufu propre, nabika ewaso e nga nabebi, nabika nabebi awa. So 500 nabeta yango calcul ti butu, sukali ya 100, miliki ya 200, lipa 200, nakobeta calcul ekokende me ti 22 heures nakozala na manka. 500 natika yango sukali moko nde mapa. Lokola bapecho balai nano te bakosenga yoko bacalcule lokola cour. Bapecho mpe balami nalalisa bapecho lokola kisi volume eza mpe namisa bango balala na bite mabe naketala yaya mama olinga change yango ata ba 200 200 makolo pa yaya oyo soki ozokende esika molai oza na espoir ya kolia nzela okomaka mokuse basife kaka na monoko pepelararara. Salutations à tous les internautes et internautes. Babi Oeza Congo Source TV. En tout cas, merci à vous. Dès vos comptes, toujours kopesa biso confiance, tosenga bino baona kosabonner te kosabonner et puis bobosana te koactive cloche plutôt ya notification, ba j'aime na bino, ba commentaire na bino esala biso vraiment bien mingi koleka. Babi salutations makasi na notre boss Jires Mboni depuis États-Unis na Dallas, boss asololaka bien. Pourquoi pas aussi à notre cordon Hervé Kabamba NK na Romeo Mitian lelo baza nsima ya caméra. Aujourd'hui je suis pas seule, Bertela Tumba yambelaka bino bainvité minene. Lelo nayambeli bino invité minene ya mboka na biso République démocratique du Congo na nkombo ya Pasteur John. Avec lui nde tokozwa toli ya pete nde base. NK, tu peux m'aider à prendre mon invité? Bonjour papa. Bonjour Madame Marie. Bonne santé? Kuna base, vraiment Dieu est bon. Obi tantine osele moko boye, oyebi kosalaka likambo te ke okoti bar okomela masanga te moke tala mpo bato baninga bazomela mpo bazobina. Or oyo ameli masanga te, soki akoti bar amonaka danse bato nyonso ndre babeli mitu. Soki mela koka kota place bato balangwe langwe, omonaka makambo na bango ntina te. Mais soki ye mpo olangwe lokola bango, omonaka kobina yango eza malamu na biso. Soki ozo comprendre, toke malembe. Oyebi na vie, tala, soki oyoki nga nazalaka simple mpe facile, salaka makambo lokola zero. Zero azalaka zoba mpo na kota bachiffre batangaka ye te. Nani asenga zero bapesa eloko te asepela na zero? Aza te. Mais zero abima bolole. Mais soki olingi osenga mbongo, faut nefa bazero tia ye na nsima mpo apesa chiffre na oki kilo. Ozosenga 1, osenga 10, 100, 1000, nakosi osengi banani bazero. Mais ye moko mpona kosenga aza na eloko te. Vivre na humilité ya zero. Mais soki motu nyonso aza na posa azala chiffre, faut asenga atia na nsima. Yokanga bien, mokili eza pete, eza pe kaka. Toke malembe. Mbote kaka nde bapeselaka biso mbote. Soki ondimi yango na ndenge ya esengo, to ozalaki piaka lelo te, elobi te Nzambe akotala te moto azosouffrir. Mais na kote mbote alobi aza bien, seke nga moko nafungola mpo esimba. Yoka, mingi bakanisaka po asambela lipambolo eya, faut akende église, awumela makasi, aprier mingi, abanda kota baveye, bato tu batimbelaki oyo azoprier bongo bamonaki abongi. Faux. Bato bakamwanga mabe eteli na ye nde ndenge nini. Zalaka na eteli ya kolo mokili. Kolo mokili ntango ando abikisa bato, ando atunaki opriaki mingi, osambelaki makasi, nabikisa oyo to te? Aponaki te. Soki ozalaka ekelamu ne, soki okutani na ozwi lobiko. Tant que toza bikelamu ya Nzambe, quelque soit condition, Nzambe faut asepelisa yo. Mais eloko ezoboma yo nanga, toke malembe, responsabilité ya kobomba makambo. Soki okoki yango te, ata age epusani, Nzambe akotikela mapamboli te. Landanga, soki oyoki nga base, exemple, okoremarquer moto lokola nga nabeti cope, nazwi 30 50. Yoka, na 30 50 wana naza na bana ou bien naza na mwasi to naza na bandeko, namoni ke likambo naza nango besoin nasala nano esimbi te, na nango posa. Mais 30 wana emonani nakoti na bafutilité. Obi futilité, nake komitika na makambo eza ya ntina te mpo na gaspiller, nsima nakweya, nalela so likambo nange ezozwa solution te. Nde ndenge nini? Erreur. Tala, so ozoyoka nga, par amour, Nzambe asalaka na bato batanga te, asalaka na bato bakota na famille ata, asalaka na bato tu. Eloko ezoboma yo, opesi panta vie na yo mpasi na miso ya bato tu, bakanisa kwa soki bayokeli yo mawa nde bapamboli yo. Or lokuta. Tiaki elongi ya positif, ponaka banani oyo baza bapire, okokotela bango dossier ya mpasi par rapport na bato tu baotala. Tala, okomprendre nga? Merci. Yango nazoyebisa yo. Et puis nzela kopo ozosala, omata okita, ofo kutana banzela moko ekosimisa motema obi e. Nzelo fo nati natika. Combien de bana classe misu bakenda classe beti alobi te nakotanga su te. Modèle nazokende makolo ba université namoni kaka turo nati natika. Soki aza mbamba lelo tolobi okuna ntango akozwa diplôme asisi classe achoma chome te mokolo akozwa mosala akobosanaki anyokomaki na classe schéma vie. Bao bakendaka commerce ya nzela ya mai, soki otali ndenge amati baliniere na batriko elembaki eteka na nzela ya mai, ototo bato bani tala zoba ke biso bakino totikali ye zoba ke nzela ma ya mai ake nzela mai na esengo na ye te, akateli vi corne atimbeli ke chez bango père akufa to alingi akufa to baleki baza me ndenge baza ebele embrouillement, moto aza na mbongo na famille abonga aza te, nameka kotante vi ata natanga te to natanga me misala eza te, nakende kopa nzela ma ya mai. Seke azwi soni na ye nyonso na makambo akalabwaki mpe pembeni, akoti nzoto na challenge, andimi abanda na 20 $ oyo azalaka kotumba ngo kala na bamaster, me andimi te turo mpe nakende ngo nzela mai. Okoremarquer soki ozokende na nzela kobonga bapire kaka bazalaki noka e ye mpenza aza disqualifié na bekala koza su te, mode tozalaka komela ye mpenza ndinga kata zoba koyoka bango te. Tala motema ndenge ezotinda, yokela famille na yo mawa na charge ya makambo ozala nango lobi ke eza pante po misusu ndenge tozali awa. Soki ayindeli ye aza na bandeko ebele na poto babonga, bakipaka ye te mpo aza mobulu, me ele na maladi bakosala appui. Soki kaka nazobela, tala ba aide yo na nga zala piaka, simba telefone okobenga na nani yo na yo. Mama nasi nabela kobela maladi nga nabelaka rare maladi ya piaka. Piaka eleka, nazwa sapato nake ntango nango na Kowet, oyebi mbongo bapesanga nabokoloba mpo eumeli kaka naloba eumeli nakokosa batandako bayibayinga na nzela bakoyiba sapato na makolo. Tala napesa oyoka bato yoka batakowet zwaka 5000 francs eh wakanga nzanza ntango nakokende akona tiatiki cirage afe na nga carte kutu cirage ya nyongo ve na nga modogo atie nga cirage ya nyongo nakokende na sapato kaka boye somo ekali poussière kofula sapato lokola neti opupola moto, poussière elongwa ekotekama te. Nakokende ngo bongo, tala nakoma botango atali kaka boye, ah oyo démodé twanga, ah démodé nioka nakanisa babanga ta aza 30 $, yoka zaka 4000, ah lokolo moko 4000 4000 ndenge yo te tous les deux naboyi mpama mutu na biso nakoti kata wenze nzela bayokanaka natali mpe mokate elongoli nga banda wapi makolo mama tina azoba na motema lokola ebima epi bakepesela nga mbongo kaka kote sola malewa moko ebima etuti nga na zola madesu nasanzi ke madesu eza na mafuta mbila te, mafuta ya huile te, mpena mafuta oyo madesu ya masonga ya kala ya pembe. Non, namoni madesu te, mesolo deja nabi se na rate madesu oyo nakobela yoka pesa kaka bien, pesa kaka mais mbongo nanga etika ndamu mbongo ndamu toka te pesa kaka pesa 4 bapesi nga nakotela ngo malewa mpo nayebisa yo vie soki okute na bauniversité akudiri te yani masolo mosusu nabetelaka bato mosusu nabeta te kufela nga mpo oyebake place ozokende ata danger eza bato bacoli yo wana motu moko azotala yo Nzambe aza koyokaka bato te okotika destination na yo. Tunanga nini namona bato bakola na vie ya bien, papa na bango na mama balingi kaka na nzela bango bakendela mpo lipambo eleya or na nzela mwana wana baboti mwana me baboti motema mwana te na makambo Nzambe atie me bayeba eza te. Mwana aleki na nzela fo ake na kote bato soko beka mwana nakendaka mwana naza assassin akobela akufi moyibi ndumba voyo mwana wana lelo oyo moto azosunga famille na nzela asali te bacole eza na molili akoma motu monene esimba yango. Nazopesa conseil moninga nazwa elongi ya mama na biso na ya papa me makambo tu balobaka na ngai nayokaka te. Babotanga basala part na bango oyo avi na ngai etali nga koma mwasi ngai nalingi bango bapekisa mpo aza mabe to malamu otika ye bapesanga mwasi oyo bango balingi azala na mbongo to mbongo te. Tikanga na mwasi na ngai azala ta ndenge nini ngai ata nabali mwasi ya ndata sango ntango ozomona mabe loka bolingaka yanga misu nakomona mungwa te. Mama soki olingi mwasi ata biloko olambaka ebela te soki nga mobali noka na meki oh chéri novelas bis place nalingi mwasi ata konte na santike eza mobesi tellement affection bolingo eza ekosanga libu mpasi te. Ngapesa baschéma soki okei libala miso ya bato fo famille batindi yo olingaki mobali te okopikwama ata oleki na jeep olati sapato ya dete ezokumisa na kati makolo pa okolongola. Conseil nazopesa yo soki oyoki nga yango omoni kolengaka te na vie zala lese linga mwasi motema elingi. Soki olingi mwasi mpenza na vérité okosentir ke yo moko okomi okoya monene sa olia mama ata mangaka mokola pamba atikeli yo soki ofibi kaka fiso mwasi motali atikeli yo omoko osala business onde novela siti vraiment. Mposo bwaka mokokoli te. Namona moto atambola na mokokoli banda matete ti yolo on dirait chicle. Mais mokokoli ya manga mpo kaka mwasi aliaki atikelaki ye. Tala amour, omoni wana amour oyo batiaka na livre yango wana. Soki oyoki nga na vie conseil nazopesa tala schéma tozokende tozozonga te tozokende eloko ya liboso na mokili mpo koka entourage oyo oza nango chekaka obi kocheke kocheke eza boye yokanga bien mpenza place ofandi na famille na quartier talaka ntango nazalaka nango ezalaka ndenge nini na ntango nazangaka nani apuyaka nga mpo soki ozwi okoyeba motu mabe na motu malamu te et puis na famille kaka toza kokendaka pa bandeko mingi mingi te soki oza piaka age omoni ke ndima nga kende ata pa moninga kende ata pa soki ngai sino te okopia nga raison kangama na place lipamboli eza nde omoni esimbi nga nazonga oyo tu bamoni nga nazongi soki baza dese olekela nga poto ekimi te naza waso na bino nazonga poto nakozonga poto mais eza nango normal eza nango extra te oyo mpe baza kuna bango moko bayebi oyo babonga na oyo baza na baza nakuti mpe bato malonga na baaventurier na kati donc tout eza nango normal moi nakoki koakize te nini te mais bakomisa yango ndenge bandaki kokanisela te eza kaka mokili nakuti nde propriété ya mboka na kitoko ya ville batonga na bamindele mais n'est pas dit que soki oza na nzala na poto nde kotonda sa olia te fo luka olia ocomprendre nakuti mpe mindele bakizengi na poto namoni mpe mindele miyibi na poto mpo nga moko mpe mindele bayibi nga bayibayi nga na magasin nasoki bango verité nakokosa te soki nakosi nzambe azokanga nakotaki na magasin lokola ba shopping baoyo ya minene wana achan nakosomba eloko boye bude moko molai nasomba biloko ebele nabima boye mafuti da mbongo pa mundele moko mwasi ba jeune fille na jeune garçon bayibi nga bude yango bakei nango nakosituka boye eh, trop tard natuna moto na ote bango moto akei nango natali nga mindele bayibi motu mwindu ya nango normal donc mokili ekoka te namona mpe mundele oyo biso totemi na bis mundele eza papa moko boye ondire nayebi te soki moto ebouge soki nde nini masanga moto atika katikati bakitisa na fulu ya lokoti ameli to mpe natangabi ah ane moto lokola bato namonaki mpe liboma malgré tout bayaki rare mais nayebi te soki liboma mpo namonaki mpenza maboma te mais tata ndenge alala kote ya place na oyo mpenza liboma nakuta mpe bashege ya mindele mwasi na mobali kwiti bazobunda nzela nzela misusu balalaka pembeni ya gare namona bango misusu na basala metro namona mpe mindele ya kosenga mundele liboma te mazosengo te mpena un blanc ameti te okamela donc soki aya mpenza donc chef na compagnie mais aosenga ngai eh, ngai benga mama na palola miso ndele bipoti na bi oyo ye mokili ekoka te mpo na bano verité ntango tolula poto eza minde mosusu balulaka mpe afrique mokili eza vice versa kopesaka bato bazalaka kuna oyo esimbela bango nyonso bien lokola ba Eric Manzaka ba Marco Loko oyo aza na Irlande gloire à Dieu bato nyonso mpe baa na motema lokola ya bato natangi mpe te mosusu akopesa make pembeni alo alobi siko mabe ya bato ya poto nde balobaka so okomi pembeni bango soki batimi ezala baki bakimi bakimakelaka ni nini nalobi mabe te mais poto eza bien soki oza kuna bayebi nde droit ya vie yango omoni bato ya poto batombokelaka bato ya koto tokanisa kola koma bazalaka na kongo te me basilikaka makasi koleka biso soki okomi na poto omona nde moto avivaka différent tala kaka mindele bakondima accident esalema mpo balokota ebemba puku nayebisa yo puku yobi moto okotuta na ebemba nani puku alingi akufa eh, puku oyo puku kombo motu puku uwe puku okotala ambulance monene boye na kati kaka nyama moke kaka nani pu puku wana azobeta motema bazwi mpe bao batiaka biso na maboko batie ye mashini mpe kilikili kilikili ya puku ngabi oyo mboka te oyo nyama kotia na moto kaka nzela nzela kokoma te da sisa na fufu na puku nde nakatala nayebisi yo wana nde naopesa baverité poto eza bongo mais na logique kolengaka te partout vie eza mama naloba no verité omoni nzambe aza juste mpo na bi juste bavi na babiso nyonso tozali nalobi y compris soki otali moto mosusu na misu boye na triko alati na lipapa na coupe to pantalon okokimisa miso bi te oyo aza kufa kala to libabe ezotambola na ye yangani te eza nde condition ya vie na minute bomoni lokola manka makambo ebatami na kati na ye oyo ekopima lobi ebima keba vandaka na mutu ata omoni mabe na ye fandaka nye naopesa conseil ebele babongi famille ebongisi bango te relation soigne relation nazopesa conseil masa wana te otanga aza bolole koboyaka ye te aza bien tala. Namona moto oyo atanga te, soki omoni ye voyu makambo ya kwiti tout, mais bandeko basima na ye ya mbongo basundole mpo moto akwiti kwiti. Mais soki oza ne relation, batimbeli ke yo ne boya bapire, apesi kopi na famille na bango, otambola mpe na jipi na balabala, moto ya français apesi yo kopi te, mais voyu wana bozalaka ne bapire, apesi yo nzela. Konegligeaka moto na vie te. Conseil na opesa, omoni lelo mateya échange, ndima nga na oloba. Tala, baeglise nyonso eza mabe te, mais parmi die sur 100 église eza na Kisasa, à part ya biso topriaka déjà kuna na ane na misusu, tala, okomona ba 93 bakoma kolembisa bato kondima. Eglise nini nga nazosambela, ata nasali 10 ans nabongaka te, omona bakekangaka motema, Nzambe asalaka. Ah, bato bazoteya yo, soki esi bakoma olakisa misapi lokola moto abungi na nzela, omoni ye awumeli. Omoni bajeune tokotaka, akotaka yango te. Soki akotaka nde abonga, bakozala moto moko asali 3 mois angindi, bakomisa lokola exemple église mwa luki ya moke. Botali maa kufu te, botala fraki ngani angindi. Siko na ngai nayebi ke na priaka bien, mais Nzambe asali nanu te. Nakosambela to nakosambela te, kondima ekiti, boteya mabe ya moninga. Première église nga moko, nga ta pasteur olobi na nga okopambolama, na kondima nanu amen, nsima nazongeli na nini? Yo pesi nzela te, nangindaka dans le vide. Quelle motivation yo nete soso comprendre? Naoyebisa bashema, nga naza moto te nasali prière na nzala, soki natondi amen nde nasituki libumu etondi. Kutu niso na mokataka, Seigneur, yamba mabondeli oyo, natonda nanu, bongo nazonga nake cope. Conseil napesi yo, mpo vie eza na maboko na nga, mais vie eza na loleba, et en plus contour ya kobonga okotikala koyeba te. Yo tiaka motu, kende zelaka yango lokwaka nde tozelaka liwa. Okopia nga raison na vie. Bato mingi nazozongela, soki otali ndenge esimbi mpe baseki parcours aleka na makambo mosusu, soki so période akuta na yango, okopike crise, même liboma azalaka ta na chance na fulu. Soki oyoki nga eya na motu mosusu ata mpenza bi oyo asuki kobombisa maloba mabe te, oyo napesa conseil, tika ye. Ata oyoki atanga te, abi okoma nkombo na ye te, fanda nye, zela elobi makambo oyo osala otanga nango. Mais ye atanga ta kosala makambo minene koleka moto osisa classe na biki. Soki oyoki nga, seka moto na cercueil oyo azotala, tanga yo toke na rond-point ya moninga challenger. Biso ta bajoueur oyo na terrain Matadi oyo ezanga pelouse ya mabanga, bakateli nga bale moko likoya kokumisa na beti bia chimite bi ezokota, bozosepelema ngai na kwei na libanga, panzi ebukani. Po oyeba, zala héros na famille, zala héros na vie, ndima mpo na yo bato bazalaka. Tala, na mwana mobali na quartier azwaka bambota lokumu, mabimaka na triko moko elemba lokoki kokweya. Mpo nini? Alikaka na lipapa ekatana moke moke, atombe na miso ya bamama bambi. Soki oseke, bato baka ah, oyo aseke aza mopaya, mpo bakonda babi. Omoni moto atriko oyo, ndako na ye kuna eleki bata cravate na français, abimaka na coupe, azalaka mpe na makaro kopani te, budget na ye nyonso kaka sachet to. Soki azongi, abwaki na kati yaka ndako bu, bamama lopango tu baka kodongola pondu mpe abike tobikeli yango oyo. Mwasi yango soki azolamba, mutu to akosaka kaka na motonga mpe bando fundika mpe azela mwa lipeka so ya soso yazalaka. Soki abika kuku epeliselanga moto, omonaka mosu abimi na motonga, mama chérie ye futi na mona bitika na fundika, aweleli avance mpo akanga deya lupangu oyini, bakanga terrain oyo. So oza na molongo, batiaka mwa libanga mpo place na ngai yango. Mwasi wana donc bato na bano bavérité. Conseil gratuit: kobonga na vie etalaka condition na apparence te. Kobonga na vie eza destiné ya moto Nzambe atya na kati. Libanda nde tomonaka batriko, bacoupe na bachallenge. Ngai na dama babikedi moko kondima te, oyo bayebi ayebi. Tala, omoni nga mokimi classe ya tembe, so baponi yango eza ata deuxième, yo kima. Ngai nakima depuis primaire, kokima classe. Soki komona porte kona telemoka, okende malamu. Papa nasimbika bakaye boye, tana kokota me nakota, tongoli ye, tala nga nabimi na ngai, tala na bana bavérité, mpo namonaki eza ya ngai te. Koma mathématique maka et puis makambo wana kamwaka. Mwana moko tozalaka na ye, soki nzuzi ntimba, nazelaka koma ata ministre. Mwana na tonyokwama, aza na kiti ya liboso, ye ata metango baka lelo tokoza asa tombe mosapi ma mpe soki oka maître ah, akocorrige na maître na tableau, oka maître oka biso to oyo eza interro te, eza makambo tokoma. Ngai ndo olingaka kaka copie, oyi copie. Soki maître akomi na tableau, akoma tati 12 heures, ngaka na bika yoka moto mayele, les premiers géographie. Ngai nalingi intero te devant te kaka copie nakotanga te mai public nayaki koyelanga classe yango te ka etondi te nazokoma te naye classe te bayaka classe ndeni nate so aza compagne mai nayebi so mwana no kaka yo maître na place ya i obosani point eh! Yoka maître kaka intelo abiso kaka mama na nga tokobeba likolo ya mwana oyo. Tala mwana naza naofungola ba verité nazelaka ye ti lelo komone na kanga nazelaka koma ata député rien. Omoni atangela pa pamba naboyi nciki te. Motu tu aza na valeur na vie yango. Omoni kani nazoloba Nzambe aza bolingo. Kokóma lelo ezalaka yo na nga te. Omoni konti oza nango, omoni nga na nga toza mibale, nazo défendre nga na kati ya nzoto moko, me nga na nga tozalaka na conflit, me mwana boye yango mpe eza te. Na développe te, natika oyoka nalobi nga na nga toza mibale na kati ya moko, po eza makambo mosusu nga moko nasalaka, nga moko napesi nga faute, me nga kaka naza na nga. Or omoni nga na nga nasala tu nalongola nga nasimbisanga mpo moto mosusu bachange nga, nga nakoma moto mosusu, mpo nga moko nalingaka nga te, mpo nga moko nazosepelisa nga te. Nayebi te so naoloba ndeni. Est-ce bokombana nga te? Nga na nga naza kaka na kati ya nga, me nga na nga nalingaka nga te. Yo kutu olobi nsima nga seri moko boye nafandaka na nga boye, mama otumoli nga e bitambola tambola oyo e mama e tokomaka so 17h30 buteli ye bando kota mopepa mvula ye nazalaki na 500 francs na ndako balambi te, nayebaki balambi te, natalaka kota moto so amoniki kota moto sika mbabola eza te nini nzete ya fufu propre nabika ewaso e nga nabebi nabika nabebi awa so 500 nabeta yango calcul ti butu na sukali ya 100, miliki ya 200, lipa 200, nakobeta calcul ekokende me ti 22 heures nakozala na manka 500 natika yango sukali moko nde mapa lokola bapecho balai nano te bakosenga yoko bacalcul lokola cour bapecho mpe balami nalalisa bapecho lokola kisi volume eza mpe namisa bango balala na bite mabe naketala yaya mama olinga change yango ata ba 200 200 makolo pa yaya oyo soki ozokende esika molai oza na espoir ya kolia nzela okomaka mokuse basife kaka na monoko pepelererere nakoma boye kotika kaka natindika porte nakota boye mama na ngai etaleli batalelaka na nsamu te nabika obiki bakwa bololo oka ye na nsamu taka mama ye nakufi mama namona makambo oyo nateka miso na kota kolamba ozoma mpenza ke non ya biso ezalaka tala bapoussière ya fufu ondire lopango balambaka te mbabola namoni te nayebi te balambaka wapi na wese wapi donc natikali kaka kokotakotaka motema ebeti lokola moto baka oyo atanta natikaka motu yoka bango noko okoti nanu te ozobaye nini na santibika mabe eza. Oyo ninga bika ebebi et puis bato balambaka te baa na baquestion on doit respecter boni mama nabika azali bongo noko boni mwana yana tika ah bazali ah nasala tobaka trahison o trahison totale na bando ebelanga moko omoni bolole na oza na botu ngambo na milobela yo ozalaka na botutu yo tala osomi ina natembenga na bino asuki ye yoko soki omwana moke na mi ozokita noko bicikwi ngabika ye yoka mpe bango noko na ye kangama na ye kangama na omoni sanse na paka bango wana na ndimi te batina mwana biscuit basombela yango loso baliaka bango nyonso ko équipe nationale naokoso te pofuma nde batinde okende te noko pesa ye kaka pe eh nasamta bika mama ye nasimba boye moko ngai bika o nabebi ye nakosa pecango ata nakomema akanye bichikui ngabi ebebi obi nabimisa biscuit pena motema kaka bombika ya nabika ma ntango azotuna nazojotola ye aleli te nataka naka nabika nyama oyo kweya yoangaka nazongi yoka bango mbangu mbangu bakanga a nazongi ozongi nini ngabi te namoni nakoma na shikito awa naozonga rapide motema nabaka mapa mama koko esila te bandeko e mapa mama koko yo so ozonga na cross naozongela bato te mapa mama nabebi na kolala tala makambo ya mona yo omoni mboka oyo so okomi na niveau te okoyeba namona mamonambwa ozoya mpenza bo espoir esili. Ozomona quand même lokola ozomona te. Yoko mokemoka pipi yoko bakotuta yo motuka na se. Namoni sase ya jus moko boye na butu ebandi okota nga bi edola yango oyo oyeba sase ya jus ya vert wana nanyataka boye nabika ya jus yoka nga oyoka na chance te. Namoni kami ekufa na temi natanaki tata na mibeti mbata bolole oyo pwa pwa ozoba nabika ebebi nyonso mona yango mwani mobola abangaka liwa te. Pipi tutanga komona mekotutanga wana naokendekaki yendi kiyendi. Tala vie oyo so okomi na niveau te ndimanga na biso verité omoni oyo baconséquence ya vie yango omoni nga nazaka mai donc nayebi kotya frein nakatela corner tellement namona mwa mingi nayebi biso verité kotiaka vie na yo mal à l'aise te ezanga ezanga te ezalaka toujours joyeux. Talelaka Nzambe na ndenge apesa biso courage ya kokóma lelo. Moto apesa faute te mpo biso tu toya bafautif oyo na biso. Faute ezalaka na ebembe, faute ezalaka na moto aotala te, eza baerreur nako réparer simbi so oyoki nga nga na kamaka abombi aye azopesa moninga omoni ye tala ye assassin moyibi ndoki vendu non yo nani opesa nani faute? Bino to ba bafautif. Comment coach azotala biso libanda, entraîneur yo joueur lokola nga oza mpe capitaine te oyo bana nga ozobeta mabe nyama oyo nakobeta mbata na taso na zwa rouge so obita nga pesa carton badi akotela biso moko nabeti mbata ya biso moko eza kwana eza mata kuna me na mbata ya yo nini po vie oyo ebele bakoma baentraîneur ya vie ya bato makambo na ye ayela atika so amoni bato kopesa faute amona motu boye afingi yo na moto yango bokopelaka te amona fille ya bato na mini abeleli alateli yo mini ere atiaka baroba molai bobenga ye na nani atula mpo na yo so oyoki nga tomoni nga so oza mwasi olingi obala oza mobali te yaka na peso schéma nika rouge à lèvre soki ozo prier kota mibali koprier makasi te mwasi apriaka mwasi ando mwana mwana milingo andoki mona libala e alingi amona ngai wapi mwasi azalaka na bape so omoni baninga no basi fortifie bango kote mibali baza fo baprière oyo ya pete seigneur ya synthétiseur omonaka frère wana prière au goût omona kati yaye kaka Nzambe alakisi nga vraiment ke yo napesa baschéma mwasi devant mibali ata omemaka Bible memango na l'aisance kota mibali denda so omoni mobali moko lokola makili ezototo ndira banga ko polataka bilamba mama abino etiaka mwa cher provoke ye tonton excuse o baba nini o opesi fe ke ngai ye yaka pembeni napesa bafautif te mama yozonda koluka libala na mangangiange 4 jours agene matama ekoti matokolo komi loka kami etutana nana kobenga yo okotula soki oyoki ngo okokende tia Nzambe na motema rouge eleki kozangisa te tirsi yo naobana baschéma koseka mwasi fo chicle so omoni quartier mibali balingi makambo match mingi yaka na chicle betela bango bombi ka pembeni na matoi soko mi pembeni pa ntango kotala bana ekwelelo awa mosusu omonaka e bisi ye yeyo yo baschéma te ozotikala kaka kolelaka lelaka na buta volala seigneur yo mari de nuit ya nini mboka Kisasa apiaka mari de nuit mobali akotya lito azola no nzala kobenga okoma okata soki nipane koma eteni abelaka yo saka na mboka oyo kotona ngai na makolo na ngai ndema na patron na bembi na file na ntongo nakokata loketo na sentire moko mosusu lokwa mbwawa saka na mboka oyo o mboka kwata moko nayebi biso tala moko mosusu natala loketo na bie nakomi lokwa mbwa mboka loketo ezokende kaka bandeko badusi ezalaki na 12 ekomi ti na 6 ngabi e ata loketo mwana ezalaka boye te nakoli nakondi okoyeba o mboka oyo osoboya yo nga naboyaka nga nataki tata naboyi nga onga te Seigneur ochange nga sakana prière nini oyo eza mboka so omoni kokateleki koma bilialia ya moni nga nabebisaka confiance na bato batekaka te nga ata nalamukaka 5 heures nde moto akenge ya quartier wabimaka na komba azokomba seke moteki ye mama Fifi tika na kombelo wana motambo ere akotandanaka na 10 heures mama madefisa aboya kodefisa schéma vie soki oyoki nga naloba makambo ya mike bozosekama yango base ya vie tika vie ya makambo ya minene zala mpenza yo kota na concentration luka kote oyebi oyo naloba soki oza na mbongo ya moke koliaka libanda te bakopesa soni liaka na ndako mapango misusu nde tokutani balocataire kolia nanga ekomi bino na nini nga mpe nalela diata mpo na moins cher nalinga fufu ya Bakongo soki omoninga fufu ya Bakongo seke budget soki omoni kaka na fufu ya pembe esenganga nyongo na kofuta kotuna kuta ezaka pesa nyongo na nga oka ma mais soki omoni kaka na mpo nga alela bafufu ya mwindu mpo et puis bino balei boyokanga soki oke somba fufu fille oyo azotekela fufu alati bodi kosomba ata atiaka matabisi te un akoteka na fiere batiaka matabisi oko azobanga fufu. Kende kosomba fufu, bamama bakomi koko bangi bakufa, bazobanga lifelo. Akotya matabisi koleka osombi. Papa, bon, bon. Mama nabakisa azokosa kotala pembeni. Ah, olobi déjà atie yebi bashema kopitala. Nga so olingi ovivre, mama, naopesa oyo naoloba nasalela nga nasi nakanga nzala, naza na nzala, nakende na wenza Matete. Wenza Matete ti lelo eza kota coin batekaka bakwanga mombande, bakataka ya 100 francs, batomso nango batiaka mingi bafufu, bakalinga yango na fufu, ezaka bakracacraca, olekisaka kwanga bien. Etondisa na tembe, komelama ya malili to koyoka goût te, melama ya pompe, tia na maboko, oyoka flexion kotonda na biso kolia. Bino ezotambola Kisasa kwa waya, nakufi ye, nakufi ye, kufa yo, biso ta bachallenger yo motonga na Kisasa. Nga so na na 500 mama na budget, nakenda kosomba sukali na boutique ba Yusuf, ba Mustafa, luka bawara batekelo sukali ya 100 eza lokola ya 400, esangani na baloso, koboya te po elala esika moko. Ntango otya na kope, etikelaka likolo. So oza motema monene lokola biso, omeli, ekekabana na kati kitoko. Napesa bashema kofitala. Soki technique ya kofifa, nalobaka okóma mpaka na vie naboya makambo ya ngwatakwata. Vie eza ndenge ekuti, okende nakofandela politike ya nkwa. Ngai na bano na politike te, makambo ya politike ebonga ebebe etalinga te, mpo moto lokola ngai nazo reconnaître Congo kaka na carte électeur oyo etikali ngai na nga. Ese so nakufi, politike yakokota. Alors seke ngai moko nalukela nga mpo na vivre nde Congo ezwa raison na nga na te. So nazo comprendre, yamoni ngai nazalaka kwata kwata, natalaka politike 8%, nona nde nga. So oyebi nga te, ya koyeba. Question moko. Tuna nga, naza wana. Pasta, opesa biso batoli makasi na bi mikolo ozotala makambo oyo ekoleka ya bajeune, ndenge babombe, omona moto atelemi na prince, moto alali na banga. Te, mama, omoti ntango botuna yango, botuna yango na ka ya kopesa bango faute mpo ameli bombe. Botunaka bango na ka ya kokela bango mawa ke pourquoi bango bakoki maîtrise ya pasi te, bamitiki na makambo ezopesa bango loyenge libela. Nani akolinga mitika fine na manka soki aza na makoki ya komela bien, akende kokwela na mabe wana? Pays nde eza base oyo naoloba vérité. Soki masanga ezalaki moins cher, nde moto akende omela bombe te. Comment mboka difficulté eza, bokotya masanga cher, mais misala eza ya malonga te? Comment journal bazofute mbongo moko ya bière na ya katikati, mais libanda akosomba ta molangi ya masanga te? So oyoki nga na bano vrai, tala, oye bacongolais ti bofingaka bango bwa mitema mabe. Tous les Congolais, mwasi, mobali, soki azovivre, aza mama na courage, po paye ezanga misala, mais azofutela, azovivre mpe azokoma ntongo sakanaka oyo mboka oyo zoba étranger bakota ntongo 17, bango tu bamijembiki, ekozala assassinat pays lokola bombe ekweya kaka mundele abeti shiti na escalier, po munde azokama ntongo ti 16. Mais bana na biso okolamuka ntongo tiki boka mpe mokoko mapa ya kodefa, mama ngo mpe akozwa ata pesi bango te. Mana so mama lichela ye abozwa mapa, mare aketeke, bana batikali mapa wana eye, bakozela mai atia baninga oyo basaleli batika bango bazwi ekutu, babakisi ndambo ya pompe, bakotia na rejet te mpo makala esili, baningisi ningisi mwa sikola bibamba, meme atikaka ndambu ndambu etonda na bafourmi batie awa bana bavérité. Petit yango azomela lipa, donc otali lipa na azomela ezanga affection, mais petit asa mesa soki ameli boye, ntango bando osaka na kokipe te ti mama koya peya boye boniko. Oyebi no bamisu, tala bato ebele bakeli bake cimetière, eza prière te, eza envoûtement te, eza manque ya organisation ya likolo. Bapesi se mabe, tokomi koya na bafoto mpe bafinga biso babolole, baincompétent. Omwani ye paresse, ah, courage lokola nga nalula bacope, mozokende osalela libana mundele moko aza ta belge te, français te. Otali mundele moko na pays na bango, batambolaka makolo ngulu, basimbaka mapapa, bakendaka na mapapa kaka na prière dimanche. Après atinda nga vraiment, tala makambo mosusu ya nasala te, baseka nga naza chez biso naya ta sante Kongo. Soki ozosala, ozosila nzoto kaka na lokumu, asalaka nauti mosala lokola kokata lokola keko. Soki oza kutu chemin, ata sante na bano vérité, kende ta basalaire oyo moto asalaka tala le 30 bafuta ye, azotanga mbongo atie so ya kati, bayibi ye, abandeli yango sayokati moto andima teke mbongo na ye yango nde bamesha mosusu bafuti ye mbongo le 30, alingi asomba pantalon, akokweya, afuta ndako, akokweya, anake bar, amemi yango na bar, apesika barman bwakanga yo soma. Moto azobina, aomelama, azobina na kanda. Soki otali trois fois beti oko peke ekende sila mama ye nakokweya lobi namela kaka. Moto azobina, kangi elongi ondire lotoko oyo mboka kwata oyo oyo tala maka masa bango balamaka na ntongo sakomi piaka peyo, faut kochanger masoma peyo. Soki tolandi peyo, tokoda ye wana nosali. Tala oyo eza mboka siko nani ayaki na nani kokolo, tozokola mopepe kaka. Bana mingi baza kotindika te, yo moni bana alobaki makalipa te. Akende obima motema na balabala. Tinda yo bino bino bana bosangana so na kede. Mwa lipe bilia lami kodende sila nyonso atika kotala kwa moto abungi saka na mboka oyo baje ezokende yango moko. Donc nazala na bikila mwana aliaka mbinzo te molai monene na mbinzo ata ya mobesu ye esusu saka naboyaka mbinzo na regreta bikilaka mama naoye biso bashema nasi nalia mikuwa soso e mikuwa soso nakenda wenze e nga moko ye en tout cas nzoto oyo eza makasi nga nakenda wenze ti nakota wenze bebanaki na 1000 francs nasutuka boye e mikuwa mikuwa nga ya bambwa ya banyau ya banani nga mpe bitalata nalula affection kole mpo nga na wenze avanda soma meme ndunda nakota ntina wenze na bamakoso natikaka na message ya koyeba ke soki natie mwasi litoyo ya kosa nga te. Nga nakenda wenze na eloko wana. Mama koko combien? Ah, Sophie mkona kokota libala nayeba nakoma wana kaye. Po mwa bino basi bonyokoli biso. Mbongo wenze okota nango makelema mitu mine yo tiela nga lipaku nzoka nde okota nyonso na likelema. Nayebi ba jeu. Mama, mikuwa soso combien? Soki 300 francs. Natali bato mpe batekaka 110 mokuwa na mokuwa ka barouge boka ndamu ndamu ngabi ekoyebana loka baoteka natali na ngai basombela natuni moto ya liboso andi asomba wanga oyo ya nyau ya miki soka mona otali nga baliaka o baliaka ngo mpe baliaka o nga moko tunalia nga bien ya 300 nayaka boba chic eh bor wana nzoka nde mikuwa nde misuni minene na mela mikuwa nyonso mikuwa wana so ezwi mungwa bien ah eleki soso biloko ya kitoko eza na kota mabe eh? nayebisi yo namela mikuwa nyonso toko mutana walambaki misuni ti ngabi eh me fulu na omi ngabi nini nini yayo nanga nini mikuwa flexion boye natika mikuwa pete mokili oyo ya boye kofinga nga ke na pauvre droit ya vie soki nasalaki bongo te moye nakoma lelo bokotaka na bakaro ya bato te pesaka motu valeur na ntango omoni yango omoni kokoma motu na vie eza nde bokanisa te botyola bato ebele surtout na bakomino afandaka na nyanyanya wana yango te zela motu na suka namona bato bafingama mpo bazalaka na eloko te lelo bato oyo bafingaka wana bakoma bato oyo batyolaka mpo akende otala komoka soni etikala enyongo na motema moya akende okoyeba zalaka sain et sauf omoni nga so comprendre ndenge okozala bamoni mwasi na kobala tour oyo hein yo koyeba mama ngai soki nabai na kwei nabai na kwei nabai na kwei nayebaka te basi bakimela ngani mpo affection eleki be koma mpo nga mpe bija ndako eleki bija mpe mwasi azalaka so biloko elali nabaka nde na chauffe yango apres kochauffe nake bomba yango kote ebale oyebi ebale nini kantine ozwi kantine otie mai ozwi nzungu otie na ka ozwi mofiniki ofiniki kantine mpo na bapuku bapuku ndako na biso soki olambi te baliaka makolo so mpe na longwa na kota kofuta mosusu eza te mpo na landa mpo na moins cher ndako yango mama bapuku lokola koloka kidikidikidigidi baleka ngai mona mbeti sokolaki mpa na ngai olobaki amvute ma ezali tapa na ngai se olali okoprie na butu sa batinda yo wapenda aleluya o oh, nani atala yo mona bapuku oyo mpe epa na nga bota na puku mpena na ntongo olota ota puku mpena boye Chemin ya vie oyo mpo naloba boye ka na ka eza na bapoche sikoyo source ya likambo tu naloba eza pesa nzambe confiance milinga courage oyo nyonso atuni nga bien comment moto aleki na difficulté akomi na pota ndimi azonga dieu est bon asalaka grâce na ki alingi kaka na kongo na nyokwama kaka na kongo lipebi ebimi epuis kaka awa neti yo oza lokola nga nga lokola ye koma nga soki nazwi namona baninga pamba nano tobeta bo masolo ya minene comme si naleki bango na nyonso omonaka ebemba mobola te na ya moto ya mbongo ekenda kaka kote moko koma patron asombi bandako 50 nga moto nasomba te mais toke quartier moko na cimetière moko or il fallait moto oyo asomba bandako soki akufi bakunda nsima ndako moko mokili soki okati motema 0 sur 100 naloba no vrai kobetaka tolo to mona patron tala ba teinture tala ba budget mais mokolo akati motema kaka na bandako ne mama akomi mopakela na morgue wo ebembe na lobi akeli welango salle de fête matiki 7 ndako koma na bandako 8 bake tie na salle de fête lokola moto akufa sa mbongo neti babiso oyo vanité so olomaka na biso oyo okomprendre essence ya vie kobanga monene na mokili te ata omoni patron respecte kobange te banga moto akomisi yo lelo nga mpe so wa patron nasali mosala ofuti nga te nakokima kokima te ke nakosala ti lobi te nde aloba na bafarafara epuis soki omoni patron alandi moyibi kosala na kompani te aofuto te patron alandaka moyibi te balandelaka ye nde moyibi so oyoki nga. Ok. Tala oyo nalobi yango na okende tolia pete base. Ebele bana bamboka bapaya nazolanda oyo naza na Paris, na Belgique, na États-Unis. Landa na ebandeli, akotisa bikedi ebele mpo akende mpasi. Aza oyo mayele akopesa baninga valeur, oyo alofuni bakomi lofundu. Namona moto mosusu mwa likambo moke oyo naosola ne nani yo kolia oke po tosali kaka 4 ans, ozongi ongo na ngai, naosala na telefone nani na mongongo obungi ba mitema mabe. Mama eya na bafamille mosusu bamanipulaka leki na yo propre. Yaya akenda po tatika baleki na ye boye, modele baleki baomona ndeko na ye propre akomi lokwa mopaya. Nazwa bano vérité, ndeko na kokende bavoyage na bapays mosusu, mais chez bango mire ezokweya ti lelo. Mire ata 500 $ apesa te. Soki akabeli numa 50 $ na janvier ti janvier, okuna fo mona so otilika napesaka bango, babebisaka yo ba mitema mabe. Na bano vérité, ndeko na yo propre po abengi asala ata mikanda moke, akosala lisoba makambo moko. Nasi namona ndeko propre akomisi moninga boyi mpo aza na mboka bapaya na bamino makambo ya mike, po atika na 20 $, bitinda kotinda okobeta kano na moi kaka. Soki osombi yango 100, et puis biloko otindo ya cher, mboka otikelo ya moke. Soki osombi yango 100, après oke kuna opesi bango 200 $, ntango koleka otiki 80, yo otikali na 20, parce que likolo ya piaka kisasa na ndimi osomona piaka yaya komobenga leki yaya ngeloko wana ekotaka mpa na nga te. Na biso vérité, tika na dignité. Mama oyaki ndenge ngai na ya moto atya biso Nzambe, soni na ngai na kotikela kobimisa yango te, à part bapire bayebi nga ti na kati na vivaka lokola koba atonda tonda te, nsima ndako na ekuba. Pasteur John, namoni tolobi mingi mokolo ya lelo. Mwasi, soki message ya fin ezali mwa mabanga. Message yaka ke na ye mpe naza tolia pete base, tia via moto à l'aise, azala ndumba, azala chel, azala sular ya yo nini. Ka nde nalobaka, bakenda bar na esengo te, bablessure interne, akufela ndeko, andima te, bayiba ye mbongo, papa azalaka na mbongo, akweya, leki na ebeba. To atalaka ndenge famille ekoma mbulungana, akoma na méchant. Soki ameli deux bières te, akoka konimba te. Okutaki na kwiti, opesaki faute, mais makambo amelelaka aza na raison. Même kolo mokili olobaka te, douleur na eleki makasi, botikala alangwa malgré tout. Kolangwa eza mabe, yeba koteya moninga. Fille wana tiel asalango na esengo te. Ere apei confiance na mibali, bobalaki ye, apesa mobali na confiance, mobali abotisa ye mwana, kima confiance na ye na famille esi esila, mpo abetelaki mobali tolo, mobali atrahir ye. Fille yango akoma na ye oyo ekoya eya, soki abimi bo azwi mobali, azwi mobali, ezofinge tiel. Moto abebisa ye John nde akomisa ye tiel. Bino bojugeaka bato, mais so comprendre nga, botika kojuge. Naoba makambo oyo, soki oyoki nga, tala motei frère, kanga munoko, oyebi mutu te. Okokuta nga na position ya pasi, nepani ke naza zoba ya libela mpo na bilamba etengama na bakupe etoboka. Difficulté na lere wana etyenga pante, nakosomba sapatu te, nasepelisa bino, mekotisa manka na ndako balia te. Yango natambaka na lipapa fusible, mais ntina elekaka kobatama wana, budget ezaka wana na poche eleki moto oleka kutu na cravate. Keba yo, soko comprendre nga, ba challenger susi na ye kini eza na ndako mosusu. Soki ate nde bakola tellement nyokomaka na bamoka te, ya ndimaka atamba na lipapa moko, mais mwasi na bana bazala matama ya kovimba. Ebele baza bongo na kisaso, bachallenger omoni pamba aleki baneti ntina te. Kende pale na ya kobomba na yo na ndeko mosusu. Sokomana nga très bien, baza tala ebele batato du jour. Biso baoyo oyo azanga compte na banque, budget na ye posa jina moke, kota bombaka dola bagumba. Oyebi schéma yo za na ta na 20 $ kogumba, okoswana na quartier, okopile moke moke, otuti kwa place wana. Oyebi ajango, omata taxi te, omati na kiti ya liboso, moke moke kiti obeti wana, ezali a ezali budget ye yo. So oyoki nga, Nzambe apambola. Bambote na ngai na bato nyonso balingaka nga vraiment, nazangi ya koloba. Bino tu bambote ebele. Erik Manzaka, Pape Manuel Miyuna oyo ya Ohio na États-Unis, mikolo aza na Braza, Nzambe apambola. Nalela bino tu fort. Numéro na nga +243 84 75 18 112. Nzambe apambola. Ok, merci Pasteur John parce que répondre à l'invitation na biso. Te base te na chaîne na biso ya Congo Source TV ya Congo Source TV ya Jires, bosabonner massivement. Yo moko Pertela Tumba, namoni mpe na pointe nani, Romeo Mutiani na NK Pro. NK Pro Wumela na staff to 15 meri bazawa. Donc tola pete base, toza ensemble. Ok. Ok, nous sommes arrivés pratiquement à la fin de cette grande émission. Nayebi ke moko na moko azwi toli na ye ya pete, abi toli ya pete nde base babi ya Janine Chilanda, hein, babi boutique Salem oyo ezwami bongo na Louvre numéro 81 entre du Marais et puis du Marais na marche du marché eza wana vraiment babi boutique Salem, hein, babi eza bongo ya Salem Mbikai. Oza besoin elamba mwa kitoko kezwa kuna kaka na boutique wana. Babi un grand merci aussi na Dani Kiala Wananga, babi agence Diger Dream. Oza na besoin ke basalela baapplication moko boye ebele ya koteka bilamba, ya kogérer entreprise na yo, babi oza na société, oza na asbl na yo, oza na maison d'habillement na yo, alimentation, oza na besoin application moko basalela okongolisa chaîne, babi agence kaka moko. Ozwi bango na numéro 081 57 883 90. Babi agence eza wana ya Dani Kiala Wananga. Ntango mpo na ngai tokutani mokolo mosusu avec un nouveau numéro. Merci à notre boss Jires Mboni et puis à notre cordon Hervé Kabamba. Bye bye bye.